Caprice, il y a Boss, Jérisson, Motema, Margela, Margela, Manuela, Awande, Banyuza ya solo, ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na bisoyo. Bisonya sona Free TV. Awande ba sango ya solo. Bisonya sona Free TV. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso, ya drobezaou, melea. Ba nyuse ya solo, ba mama ba papa ba ya ya ye. Bisonya sona ba kongole na ba kongoles na ba ivoyen. Bisonya sona Free. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des Boss et Gérissons Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Bisotou, Bisonya sona Free TV. Parole de monsieur Igbi Nafili. Jésus, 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 Jésus,
We'll be right back.